Dans le bien, Poto est en boca, moko y abondance. Poto est en boca y abondance. Poto. Mais pour aller jalouser à ma casse. Qu'est-ce que tu es à ma casse? Qui n'y a que ça ma casse? Koyina n'est à ma casse. Ma tongue est à ma casse. Moïbe est à ma casse. Qui n'y a que ça ma casse? Batuna ketu. Bokagwan. Ah! Nda eleke la kanga. Moutou moussou soga rêve yo ke oza congolaise. Akosa ni koloba. Anglais. Poyo mwone ne taza moutabikolo. Nine sa la bongo na ebite. Na Congo, nani azalaka voisin, na mundele, na hebite. Nini salaka, soki Kongola azoleka, abane kotambula na ye, demarche na ye normal. Me soka mwoni ba fi mousousi ya ba Kongolese, bazo ya, démarche comme il y a qui s'accata. Ni ne sala kabongo, na évite. Ni ne sala ka, o komo na Kongole wana o yebi ete. Ye pa yebi ete. Me na tango a revoka ki wa Kongole, a dongo liyo. Ni ne sala kabongo, na évite. Ah, ni ne sala kabonge papa congolais. Premier mutuna son bokuta ina congolais. Bokuta ni ka bwe bomona na kala. Azoye ba bien citation ezana mokili. Azoye ba ne peta bien citation ezana mokili. Ya COVID. Mais attends, on va couper les cagouilles. Congolais, tu n'y es. Oye, mon nez ne voit pas ni. Ni ne sala à bongo. N'a évité. Eh. Bande. Et là, on est sala à beaucoup de gens congolais dans le marché. Ou bien à Rennes et Bis. Ezamba liboso kokutana. Soit boyebana me boso la kapenza tena no kokutana te bokutani ba liboso. Mio komona congolais ma solo na union sa silisi. Ni ne sala kabongo na evite. Bande. Bande, ni ne salaka, net mkwa naza nare de bis. Naza nare de bis. Naza laki na are de bis. Ba Kongolezi mi bale. Nga na wute ki na kata magazin na gato. Vraiment na yoka ki dernier de nzale. Isaka soko tambolo, tambolo, tambolo na ba magazin. O yoki vraiment nzala. Naki na gato na nga bien na mbali na kati ya sachet. Na baniko kato male male mina olia. Na beta bango kara. Na zui na lati perik. Na zui na tie linet. Na tie maske. Bazo kengi ni la me bazo ye bate. So ki nani wana me. Petete ba timba ki ne lati me. Nga yi waya. Po bi kolo na pi bakuma na bango bete. Baza ki mi bale. Fi mususu abandi ko tonga mubali na ye mubali ne anda ko abandi ko tonga mubali na ye balandia cœur sensible na wana pe na zo jota gatuna na zo lia na arrêt de bis batia ga ban batie ban wana to fandi biso misatu bango kuna nga ko to na songe fi yo mususu abandi ko beta masolo ya mubali na ye na arrêt de bis.
ingane mwana sina lembia mubali moko mape mukolo na kuti baninga na ngaba yena ndako avimbani alinga te baninga na ngaba ya bwebi mubali nanga mubali nanga ajebisa mwana nga jeune fille na prefere akutu jeune fille nanga yi ke yo mubali moko karate mape azela mi azela et loko mona ko beta e a ko tiba na defo ay ko le basu talobi o yo poto isa mboka moko to sakusa nyuye ya di nitina zana ba kamarati yo ko muninga ne wana nga kutu mubala nde mwane de jour ese bele na kimie balobi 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 na muni na musika na mwana musika ni miwa bis na ngezo ya. Mba mwana na lobi na mwana wabi, maso na, na lobi siko na lingala. Maso na bine seki singe, bandabo bandabo kotonga mibayi na bino. Mama ye, osola abi ye, obandika osola wepe bise, yo zaka wapyo, nga yi au revoir. Nide salaka bongo, na evite. Balanda kia sensible. Nini pe salaka. Congolais, congolaise. Soko zana ina distance. Osolana yete. Ako pe so respect na okom il faut. Me soko poussie pe men. Obando solisa ye. Obando sekisa ye. Bobandu ko wume na mwa mke na telephone. Akamati respenyo sabuwa kina mai. Nini penye sala kabongo? Na evite. My God. Balangatia sensible. Nini penye sala kepamba kongole? Soki kongole azon lia na mesa. E loko mo, biloko msue kozanga na mume loko wane kozanga te. Ezani na ebite boko mawana nini esala ko mona bosana mesa me congolais congolaise asili si masoro nyoso ya mona na mokili na ba ndoto ya lota na ba zenyu alongola na binemi akanga matangi bakombo na bango bato azakana mwona ba problem tango asangina kenza abaniko tanga. Me azana mesa liloko. Wana petaka boko yoke la kongwa koko na bangwa atitaya na mboka. Ke koko na biso komone za kabuhi. Koko na biso uba bota makabuhi. Wana petaka boko yoke la bakongwa bandeko na ye. Epai wana pe akolo baba ex na ye. Ke nazakana mwasi mwoko ya sata angabuhi. Nyo swana mutawati uni azate. Nini sala kabongo na ebite. Voilà. Donc continue ma soro na biso na ebite. Mikolo ezo ya. Kya sensible pe. Abimisi mwa eloko na ye. Kongo nango na ebite. Vraiment bo kamata bijou. Mama na nga masambi kwa lobi kya sensible. Lata kola. Omi bua kama. Ole kanatele. Mais condition apesi et longi ya yo ya ye kuna e bongi na tele te ale longole na tele di ni ne sala kabongo ba longolo na tele na ebite ni ne sala kanengwana ebete linde ezo bomba bango ba bana ba bebe nine sala kabongo na evite eza ninyo mutalubaka na mtu wa sorodio eza pwa nini na evite nina mwesa kande mwana mutalubaka rien que la vérité rouge comme rouge noir comme noir. Nina mwe sala kande mwana, nina mwe tinda kalu wabongo, antukanga na evite. Eh.
Siko ba lobi e loko ni ni penze zo salake e longi na yo ba linga ona tele te ba lobi ke ba longolo na tele ni ne sande mwana na evite.